Nzambe malamu, malamu mingi, oh. Oui, Dieu est bon, il est bon. Oui, il est bon, il est bon. Oui, Dieu est bon, il est bon pour moi. Oh, Nzambe na malamu, Nzambe malamu, malamu, Nzambe malamu, malamu mingi nayemba. Oui, Dieu est bon, il est bon. Oui, Dieu est bon, il est bon. Oui, Dieu est bon, il est bon pour moi. Oh, Nzambe na bomoi, bomoi yo, Nzambe na bomoi. Nzambe na bomoi mpo na ngai. Shalom, bien aimé dans le Seigneur. Na méditation na biso na ntongo na lelo, mpo tokota na partage, toza kobondela. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Père éternel, tobondeli, tokumisi, tonetoli nkombo na yo, toélever yo likolo na bakombo nyonso. Mokonzi na bakonzi, mokokisi na bilaka, moko te akokani na yo, moko te azali semblable na yo. Ozali l'étoile brillante du matin, ozali le narcisse de Charon, ozali la rose de l'Hermon, ozali Nzambe ovandi na kiti na bokonzi na yo. Kumbwama lelo, monoko na ngai élever nkombo na yo lisusu une fois de plus. Obateli biso na butu, olamusi biso na ntongo. Yo oza kingo esimbaka moto na ngai, oza liboko ebetaka tolo na ngai. Tu exerces mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nzambe, nakumisa yo te, nakumisa nani? Na bolingo mpe na mawa na yo, otindeli biso liloba na yo elati nzoto, tobengi yango Yesu Masiya, oyo azali mosuni na nga sur la croix. Yesu Masiya, azala nsima maloba na yo mpo okokisa yango. Maloba ya moto ekomema kufa, mais maloba ya Nzambe ekomema bomoi. Yango tosengi Saint Esprit, l'esprit qui vivifie, ezala kati na nga, elobela peuple na yo na nkombo na Yesu. Yesu na ngai, utiliser nga lokola bambeki oyo ebetelaka mbula libanda. Papa, otiaka yango quelque chose, mbeki wana ezwaki valeur, evandaki na table à cause de ton nom. Oyo Nzambe, petola kati na ngai na tia maloba na yo ya sukale na kati na ngai, mpe epetola ngai moko, epetola mpe ma soeur, mon frère. Tobebisi nyonso ya bokeseni na nkombo na Yesu. Kimia na oyebela biso, amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na méditation na biso na ntongo na lelo, mpo tokɔta na partage, tokotanga wana tosukaki na Genèse chapitre 30 verset 19. Nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ. Léa fut de nouveau enceinte et donna un sixième fils à Jacob. Elle proclama: «Dieu m'a fait un beau cadeau cette fois. Mon mari m'honorera puisque je lui ai donné six fils.» Et elle appela son fils Zabulon. Zabulon. Non, Zaboulon. Par suite, elle mit au monde une fille qu'elle appela Dina. Alors Dieu pensa à Rachel. Il entendit son souhait et la rendit féconde. Elle devient enceinte et il mit au monde un fils. Elle déclara: «Dieu m'a délivré de ma honte.» Elle appela son fils Joseph en exprimant ses souhaits: «Que le Seigneur me donne encore un fils.» Alléluia. Alléluia. Bible eza koloba na biso boye awa: Leya azwaki lisusu zemi, abotaki mwana mobali. Alobi: «Cette fois-ci, mobali na ngai akohonorer ngai lokola naboti mwana.» Azela mobali ahonorer mobali, motema kaka epai ya Rachel. Comme tolobaki, bandeko, coutume etindaki Leya, coutume ekangisaki Leya. Selon coutume, abali mobali selon bolingo te, mobali mpe abali ye selon bolingo te, babalani selon coutume. Bandeko, en réalité, Nzambe asala libala mpona bolingo. Alleluya. Alobi: mobali, linga mwasi na yo, mwasi mpe etosa mobali na yo. Alleluya. Symbole ya libala ezali bolingo. Tala biloko mosusu, bacoutume mosusu, ndenge etindaka bato bake kolingana sans amour. Leya akomi kobota bana, akanisaki bana wana bakozala na bolingo, nzoka nde bana wana mpe, soki toke un peu plus tard, ntango tokolanda lisolo, okomona mobali abandaki kolinga kaka bana ya Rachel. Ata bana Rachel, ata Rachel akufaki, mais mobali azwaki bolingo wana, atiaki na bana. Alleluya. Eza kaka parenthèse tofungoli, tolobaki yango déjà na bacassette précédente mpo tolakisa ete libala eza bolingo. Mama, bamama mosusu baforsaka. Okomi kopesa mobali bambongo, okomi kopesa mobali biloko nyonso, lokuta. Soki aza na motema na yo te. Yango ntango mosusu Nzambe alobaki na bango: "Mari, aimez votre femme." Mpo mobali ezalaka difficile soki atombe amoureux te, abomba. Mwasi akoki kobomba, mobali abombaka te. Akolakisa yo na pwasa ke yo te, nada. Alleluya. Eza kaka mpona koloba, basœur na biso, toforsaka forsaka te. Eza mpe na mibali mosusu, akozwa mwasi, mwasi alingi ye te, akopesa bambongo, akopesa bacadeaux, mwasi akovanda kaka, mpo ntango mosusu famille pauvre. Abi: "Ah, nazwi mobali oyo abali nga, alongoli nga na pasi." Me alongoli ye na bolingo te. Yango omonaka bamabala mingi ebalanaka, lobi nango mwasi ake koluka mobali mosusu, akomi kotricher pembeni. Yango wana Nzambe abaza mariage, il faut qu'il y a l'amour entre vous deux. Alléluia. Yango ozomona babi: "Quand Dieu tant aimé le monde." Mariage na biso na Jésus Christ, alleluya. Libala na biso, ntango tobengaka Yesu mobali ya libala, eza mpona koya kozwa biso mpona bolingo na Tata. Balobi: "Quand Dieu tant aimé le monde, il a donné son fils unique." Bolingo epesaka. Tala bolingo ya Jacob epai ya Leya. Nyonso Leya abandaki kolinga, abandaki kozwa. Tomoni nyonso Rachel abandaki kolinga, abandaki kozwa. Alleluya. Tomonaki Rachel akomaki même kofuta bapommes d'amour mpo batikela ye ata journée moko na mobali. Alleluya. Bandeko na nga, yo oyo ovandi, obali nanu te, Nzambe aza na mobali oyo nini akoki kopesa yo. Koloba te ke âge eza avancé, nakomi kotula, fo nakende obebisa libala fi wana, nabotole mobali mpo nga naza na taille kitoko te. Bolingo eza mpo na taille te. Mobali alingaka mwasi wana ta mosusu mpo na kati na ye. Alleluya. Koloba te ke nabotola mobali wana, nabotele mwana lokola ye aza na bana mibali te, comme ça nga na korécupérer, to nakende epai ya nganga. Alleluya. Eza mpe ndenge moko na frère. Donc mariage ezali basé na bolingo. Tomonaki awa Rachel aboti mwana, Lea aboti mwana, alobi: "Cette fois-ci mobali na ngai akohonorer ngai." Aboteli ye lisusu mwana mwasi, aboteli ye lisusu mwana mwasi. Ntango aboti kaka mwana mwasi, Nzambe mpe apesi Rachel bana. Alleluya. Yango yo moto oza stérile na ngonga oyo, oza komitungisa, camarade no aza andi koloba na yo koperdre libala lokola g. Tokende mpa mama moko azalaka na coin kuna. Mama wana apesaka mabota. Alleluya. Aza kokosa. Moto apesaka mabota eza Nzambe. Tala Rachel, Nzambe ayokeli ye mawa. La fin, Nzambe apesi ye mwana. Mpe ntango apesi ye bana, akopesi ye kaka bana mibale. Tokomona mobali akolinga bana wana makasi. Bandeko, bolingo toboyi te, libala ezali bana, me bolingo ezali mpona bana te. Alleluya. Yango Nzambe asala bato mibale balingana nanu, ebongo na nsima bolingo nde ebota fruit. Bana fo bazala fruit ya bolingo na bino. Alleluya. Neti biso, Nzambe alingaki biso, atindeli biso Yesu Masiya. Biso toza fruit ya bolingo na Tata. Yango lelo tobengami bakristu. Alleluya. Lobaka, beta to loba: "Nazali fruit ya bolingo na Nzambe, nazali mwana oyo Nzambe alingaka mingi." Alleluya. Bana fo bazala fruit ya bolingo. Alleluya. Balobi Rachel aboti ye mpe, Nzambe adélivrer ye. Bondela Nzambe. Soki mobali na yo, bolingo ebandi kolongwa epai na ye mpo obotaka te, banda kolela Nzambe. Loba: "Nzambe, bana baza fruit ya bolingo. Mobali alingi ngai, sunga mobali na ngai, sunga ngai." Alleluya. Tomonaki Rebeka bandaki kobota te. Tomonaki Izaki abondelaki papa. Yo mpo okokobondela mpona mwasi na yo alongwa na stérilité oyo okoma kofinga. Awa Rachel, bolingo telema elekaki na mobali, Nzambe apesi bango mwana. Balobi: "Dieu m'a délivré de ma honte." Abi: "Nzambe alongoli soni na nga." Abengi mwana wana Joseph. Alobi lisusu: "Nzambe, soki okoki kopesa nga mwana mosusu ya mobali." Tokomi na verset 25. Après la naissance de Joseph, Jacob dit à Laban: "Laisse-moi retourner chez moi, dans mon pays. Permets-moi de mener mes femmes, mes enfants. C'est pour elles que je travaillais à ton service. Et tu sais bien tout le travail que je fais chez toi." Laban lui répondit: "Écoute-moi, s'il te plaît." Mais Dieu m'a révélé que le Seigneur m'a béni à cause de toi. Dis-moi le salaire que tu désires et je te payerai. Jacob lui dit: Tu sais comment je t'ai servi et ce qu'est devenu ton bétail grâce à moi. Le peu que tu possèdes avant mon arrivée s'est considérablement développé. Le Seigneur t'a béni depuis que je suis entré chez toi. Ne serait-il pas temps que je puisse travailler aussi pour ma propre famille? Que dois-je te payer? Reprit Laban. Jacob répondit: Tu n'auras rien à me payer. Si tu m'accordes ce que je veux proposer, et je vais te proposer, je suis prêt à soigner et à garder ton bétail comme avant. Je vais passer en revue aujourd'hui tout ton troupeau et je mettrai à part tout mon mouton et je mettrai à part tout mouton qui est de tache de couleur, petit ou grand, tout mouton à la toison foncée et tout le chèvre à des taches petites ou grandes. Ce sera mon salaire. Plus tard, tu pourras t'assurer de mon honnêteté en venant contrôler mon salaire. Toutes les chèvres qui n'auront pas des taches, petites ou grandes, et tous les moutons qui n'auront pas la toison foncée seront des bêtes volées. D'accord, répondit Laban. J'accepte ta proposition. Awa tomoni nini? Après naissance ya Jacob, kaka après naissance ya Joseph, ntango Jacob asentir ke nakomi papa, ntango Leya aza kobotele bana, baservante baza kobota, Jacob azodécider kaka te. Ntango Jacob amoni kaka Rachel aboti, he, Jacob achanger, ase sentir sikoyo mobali, ase sentir papa. Liboso azalaki kovivre na nsima ya beau-père. Liboso abandaki kovivre, abandaki kozelaka Rachel na ye. Bandeko, bolingo eforçaka même mobali asala n'importe quoi. Alleluya! Bolingo ekendaka même mosika. Alleluya! Ma sœur, tika ete libala na yo ezala basé mpo na mbongo te, mais mpo na bolingo. Alleluya! Kaka ntango aboti Joseph, alobi: He, mwasi na ngai asi aboti. Achanger makambo, abi: Nake koluka papa bokilo, nakomi sikoyo capable. Nabandaki kose sentir mobali te, sikoyo nakomi capable. Mpo babi après la naissance de Joseph, Bible esoulignaka pamba te. Alleluya! Abandi kodécider, alobi: Te, permettre ngai mpe nga moko mpe na bando s'occuper na famille na nga. Mwasi oyo nalingaka se aboti, permettre ngai nakende na mboka na ngai, ou soit soki olingi natikala awa, permettre ngai mpe nakóma mobali, mpo nasi nazwi héritier. Joseph ye wana aye, mwana oyo ngai na bandaki koluka selon mon cœur, selon le désir ya femme oyo ngai nalingaki, asi aboteli nga engambe mobali. Alors nga faut nazwa décision. Ebongo kala wana Labani alobi: Ozalaki wapi mpo ozwa décision? Alleluya! Mpo otala bolingo ndenge ezalaka, bolingo. Alleluya! Tika ete papa, libala na yo ezala basé na bolingo. Jacob alobi, Laban alobi: Banda yo otia makolo na ndako na nga, ndenge na pambolama. Alleluya! Yango wana, ndeko na nga, likambo oyo ezala sujet na yo lelo. Nani oyo atiaka makambo makolo na ndako na yo oyo okóma lelo maudite? Nani oyo okóma kotambola na ye, bando okóma kotambola ne, entreprise na yo ekweya, bana na yo bakóma komela badiamba, bana na yo babeba? Banda okóma na ye, banda okóma kosolola na ye, mwasi nini otya pembeni na yo? Voisin nini ozalaka na ye? Moninga nini okóma kotambola na ye oyo balongola mba moko mosala, voiture lelo en panne, elobi en panne? Tala, Labani alobi: Banda yo oya na ndako na nga, nga na pambolama. Loba salaire nini olingi nga napesa yo mpo otikala kaka kosalela ngai, mpo nga napambolama kaka. Jacob alobi: Oyebi ntango nayaki epai na yo, ozalaka na biloko te. Ocomprendre ke Nzambe apamboli yo grâce na nga. Alors nga mpe faut nakomi sikoyo mobali. Mwasi oyo na bandeki kozela bota boti, alors faut nazwa baresponsabilité na ngai. Joseph faut alata elamba, okomona tiniki ya kotongela Joseph. Alleluya! Tozokende malemi malemi. Papa alobi tosala compromis. Nayebi ke yo orulaka na yo nga, mais cette fois-ci na nga naza toujours logique, naza toujours honnête. Nga na kolanda bacaractère na yo te ya kokosakosa. Nazwi bataba na bameme oyo natie koto oyo baza tache te. To salaire na nga ekozala oyo ya mwindu, oyo tache te eza ya yo. Tozo kobokola ntina suka, tokoyeba ndenge nini ya kokabola biloko. Laban azalaki su na choix te, andimi. Omoni, motu ayaka na lipamboli, eh. Bandeko, motu ayaka na lipamboli, liloba na ye kozalaka na yo kolobaloba te. Jacob abandaki kolobaloba te, azwaki nanu patience, asali mokolo ye alobaki. Bien-aimé dans le Seigneur, Laban aucun jour ayebisa Jacob, banda Jacob abanda kosala mosala, ke napambolama likolo na yo. Ndeko, yo moto ozonyokama na mosala, ozonyokama na libala, mobali nani ayebisa ata te ke yo ozalaka mwasi malamu? Me avandaka kaka na yo. Yo moko, ntango oyebi misala na yo eza nango malamu, komitungisamaka te. Ata moto azocritiquer na nzela, ata ye kuna mabe, tala ye kuna. Na ntango yo oyebi, balobi ya balobele mabe, bakutamela yo na mabe te. Alleluya! Jacob azalaki sûr na ye, l'assurance. Mwana Nzambe, faut kozalaka na assurance, ozali sûr na yo. Maloba ya bato ekochange eloko moko na vie na yo te, maloba ya bato ekolongola lipamboli na vie na yo te, mais maloba ya Nzambe ekoki kobongola vie na yo. Alleluya! Jacob azalaki na Nzambe na ye, abandaki kotambola na Nzambe na ye. Ayebaki ke Nzambe na ye alobaki na ye akopambola ye, ayebaki ke baœuvre mpe oyo ezosalema oyo ezalaki nango ye. Mais Laban atikala koyebisa ye mokolo moko te. Alleluya! Nzambe mpenza apambola yo, Nzambe mpenza asunga yo. Tokutani lisusu prochainement, tokolobela mpenza nini oyo Nzambe alingi afungola. Verset oyo ezali profond, bandeko.